Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Avenue Makombo numéro 1, quartier Davis. Ingénieur Papi Gonda na Sara TV. Na IPC to Luka Solution. Na Lukala to Luka Solution. Congo Center to Luka Solution. Sala ya Centre Bravo Plante, côté ya bato ndingini tokoki kokimisa bokono na nzela ya banzete. Tokoyoka ye na baradio, tokoyoka ye na batelevizyon ya Congo Central. Dete Valérie Michel na Lofu to Luka Solution. Ulungongo to Luka Solution. Nani yango tokoyoka na baradio to tokolanda na batelevizyon? Naturopathe Dr Jonas Tsumbu mwana Congo Solution. Solution iye ata na kosukosu yokobika kobanga te koluka koyeba banzete. Bonsoir, batana ba maman, poko malamu na bino banso bakimbangologi nyonso bisika nyonso kozali. Wabino mfumu Ntsumbu azali na bino, c'est-à-dire tokomi na tango tozwaka émission santé pour tous. Oyo ekopesaka ba information ya santé, oyo ekopesaka kimia na banzoto, oyo ekopesaka memia na banzoto, oyo ekopesaka vraiment bokolongo na banzoto. Au microphone, ezali le naturopathe Dr Jonas Ntsumbu, mwana Nkongo, mwana mpungu tulendo pe mbangologo. Seke ngonga oyo ezali ngonga toyeko na makambo ya santé. Tusali mwa mikoza omona na te, tunaosolola te, lelo libako epesameli biso lisusu. Kwete to kutana to solola lisusu na émission santé pour tous. Lelo émission santé pour tous a kopesama na studio Mpungu Tulendo TV oyo ezali na mboka ya DPC. C'est que bandeko bakolanda ngo mingi o bazali na branché na Mpungu Tulendo TV oyo ezali chaîne eza na kati ya internet bango nde bakolanda émission lelo. Mais ezali pe retransmis na chaîne na biso ya Sara TV Boma do bandeko ya Boma pe bakolanda émission oyo en direct, c'est-à-dire batuka bakolana na Congo Central oyo bazali branché na Sarati. Mais exclusivité émission santé pour tous pesa maka na boka ya Boma. Esengo ezali ete to yekoli baleso ebele to tozali koyekola baleso ebele. Et sekope ezali ke partout na cité na ville ya Boma naturopathe azali kolobamela. Makambo ya santé eza kolobama. Batu nyonso bazali kosepela ba changer comportement na bango ya kolia, changer comportement na bango ya komela, ba changer comportement na bango ya kovanda. Donc esengo ezali ete ba résultat na maye manso totei na mboka ya Boma ekoti na mitu ya batu pe enseignement epandi na makasi. Vraiment, esengo eza makasi. Sans calculer aussi, bandeko bakolandaka biso na YouTube na Mpungu Tulendo TV. Bango pe bazali kolanda ba enseignement. Bazali vraiment na esengo ya makasi. Pamba te mai tozali koloba, ezali ko impacter bango. Ezala na ya bunzambe. Ezala na oyo etali santé. Batu bazali kozwa quelque chose. Pe bazali kozwa ba enseignement. Ba leçon vraiment ya grave. Bandeko ya Boma, bino banso, bozali na bokono, boyebi comme d'habitude, il faut beaucoup na Centre Bravo Plante. Naturopathe aza déjà na Boma. Oza kopesa émission na Mpungu Tulendo TV na direct oyo, eloko faut bo garder, lobi soko yepe na tongo kutanga sadi kolongwa na ngai na studio, ezali kopelisa jeep pe kokoma na Boma. Yo ndeko za malade, santé za kotungisa yo. Traitement no eza en cours. Obandaki déjà traitement na yo, osatisaki ba examen, ozala ba résultat, oza mutu ya kala, oza mutu ya sika, koma na Centre Bravo Plante, oyo ezwami sur avenue Bandalungwa numéro 76 na quartier Kadi na commune ya Kalama. Koma kuna ozwa traitement na yo, pe ozwa bakisi na yo. Parce que mutu okutana na ye azali naturopathe,
azali savant, azali maître, azali professeur, azali maestro, azali maître plein. Azali mutu ya loyenge apampa mate makelele non. Oyo maître, oyo maestro, oyo grand prêtre. Obo mona na edoki maestro, maître plein, grand plein prêtre de terrible. Mboka uza mona boma walo to simbi yango pena do na maboko. Taba leki bakoko sala mwa muke musala mais sur place maître azali, place savant azali, savant azali, professeur, naturopathe. Ah, eloko ite. Donc vera bande ko ngai musala za usale makasi. Awa na uti ko sala statistique yawo. 71 bana babotami na Bravo Plante na boma. Muta tembe koma kono. Tena komi siko na lolendo. Komi na lolendo, komi na fier ya kotala yete bato ba perdaki espoir. Bato bazalaki susu na espoir te ya bako kobota baboti liso. Sengo na ngai yango wana. 5 ans de mariage, 10 ans de mariage, 8 ans de mariage, 15 ans de mariage ba retrouver susu mwana. Non, mais faut nazala fier. Nazala te ko move ndaka non. Nazawa de sadi nako loba wa nazawa. Nazawa muta tembe koma na Bravo Plante. Pesio ba adresse ba fiche ukomona terrible. Ukomona bela que non wana maître, professeur, maestro, grand prêtre, champion de champion. Donc bande ko ngai cette fois-ci na uzala timing était parce que na lingina relancer misala na ngai ya Matadi. Plutôt relancer centre ya Matadi parce que to pesa ki timing na boma awa to sali musala. Histoire ekokoma na mboka oyo. Il y avait un naturopathe azala na mboka oyo. Mito za la permanent na Matadi, mais na zawa. Yonde kolanda émission oza na boma, mbangu okima pena mbangu esengeli oyawa. Okuta na naturopathe oza traitement na. Voilà bande ko ngai tolanda mwa communiquer moke ya naturopathe ya cabinet na sima ya kolanda communiquer bongo to komona juste. Allez, c'est parti qu'on a régi. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukude na Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Congo. Dr Jonas Congo. Merci beaucoup, kuna na régie ezwami ndeko na biso Galva Lubelo yenda zako réaliser émission oyo na bosana ko yebisa bino dire bandeko na ngai bandeko nyonso bazali na internet studio yango tableau
Omoni tableau. Hein? Ouais, puis créer, on a dans la mort créateur. Omoni tableau. Enseignement art, on a eu la kimbangologie art. Omoni. Ah, on est ma mogoïne. Hein? Kimbangologie. Omoni. Ah, on est ma kambo kozalawa. Eko yinda. So yoga ba teya kimbango. Ete ba teya ye so bien te. Ya to kota profondeur. Ato kota profondeur muzindwa to kobota banani so to yekoli kimbangologie. To kobota banani ba kimbangologue. Moni ba to kobota ma. C'est gravissime. C'est gravissime. Ça va? Merci beaucoup, bande konangai, ba uti kolanda communiquer, naturopathe zali na mboka ya boma. Zali théâtre te. Koma lobi na tongo, de 8h à 12h, ukukuta naturopathe na cabinet na ye, ata usamsa na ye. Bande ko ya Mbangu, bande ko ya Fischer, bande ko ya Saiko, bande ko ya Pontville, ya Ferme, ya Sekambote, ya Kungu, ya Source, ya Dumbi, ya Kisolankangu, ya Mokintsundi, bande ko ya Ville, bande ko ya Dinalo, bande ko ya Ngandatsundi, bande ko ya Meselabe, bino nyonso bokoma na Bravo Plan naturopathe azawa, nikoleza pena mingi te pona ye, pamba te alinga relancer misala na ye, bataki. Koma wa. Koma awa. Awa nde ba makambo za opesa. Oke komitika. Na sika o ba yebi makambo te, etali yo wana. Po awa maître azalaka. Savant aza awa. Iza tembete, mutako laksama musapite wasala mwa ko bude. Oko meka kutu ko bude na naturopathe. Parce oyo savant. Onja banzete, sur la kana banzete, vanda kana bango, yebi ba loi ya nature, na ye mabanga yebinga, ma yebinga, ri grand maître de champion de Buzamona. Je ne sais pas ma tête, mon naturopathe. Je me fais comprendre. Tika eto pesa bande kombote, to tala banani bazali en ligne. Bato bana la bande ko ya boma, to pesa bino mbote, koma bozali ko tambola toko. Bande ko oyo, awa oko bipe, oko tinda j'ai voulu, hein, j'ai voulu t'appeler, oko tinda SMS, oko benga pe, na mona numéro na kozwa 3 chiffres ya suka. Olongo na TVT mamna oloba wa leleza la terrible. Allez, banani baza ba bengi baza intozine. 174 mbote na yo. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Non. Tokene. Wouhou. 290 mbote na yo. 007 mbote na yo. 395 mbote na yo. 690 mbote na yo. 064 mbote na yo. 629 mbote na yo. 770 mapinga kuna na kanta bora mbote na yo. 657 mbote na yo. 796 mbote na yo. 232 mbote na yo. 472 mbote na yo. 434 mbote na yo. 745 mbote na yo. 503 mbote na yo. 255 mbote na yo. 796 mbote na yo. 232 mbote na yo. 741 mbote na yo. 113 mbote na yo. 035 mbote na yo. Monsieur Mika Tolotolo mbote na yo. Madame Jolie nani Jolie Konde na rond-point, hein, mbote na yo. Selecom mbote na yo na Meselabe asabiso sin kaza olanda biso. Maître Jean-Claude Malonda, l'avocat du naturopathe, mbote na yo. Maître Chirac, mbote na yo. Maître Camille, mbote na yo. Maître Jean Mamboma, mbote na yo. Maître Brino, mbote na yo. Maître Jean Panzu, mbote na yo. Maître Kassa, mbote na yo. Wano sanatangi cabinet auprès du cabinet du naturopathe. C'est-à-dire ceux qui ont ya droit, to ya justice, kweye pa ya naturopathe,
c'est automatique okomona bavoko na kotanga ya cabinet maître Kassa kwea wana pona batala pe ba défendre Ntsumbu. En l'occurrence, il y a entre guillemets soi-disant un pasteur, soi-disant pasteur oyo afunda Ntsumbu na province mobimba na mairie mobimba kosela ye makambo amona moto ya bavoka unaza utangela bino soi-disant pasteur sali ya Nzambe soi-disant afunda Ntsumbu awa na mboka o Ntsumbu ozare kanga eti na matai sur base ya plainte ya un pasteur entre guillemets amona moto ya bavoka ya cabinet maître Kassa so boza omona na osona na bino awa dire un pasteur église a munene ya Gaya a se permettre kofunda Ntsumbu na lukuta na église na bango bapekisa bakosela bato makambo mais pasteur wana funda Ntsumbu c'était terrible bandeko. C'était récupéré ici par les Redoka et transféré à Matai. Après vérification, makambo ezalaki bongo. Avocat ba travailler ki makambo wana, maître Camille, maître Chirac, maître Jean Panzu, maître Jean Mamboma, maître Jean-Claude, maître Kassa, maître Brino, bango nyonso ba dépendaki. Pasteur lelo na yebite akokontinue kozala kaka komibenga ka pasteur, isa koyoka sonité. Mais on va tout faire pour na balongola ye comme pasteur. Andeko ba yebi pasteur aboye biseke Ntsumbu doit travailler durement azali ko mériter kozala pasteur église na biso monene wana. Balongola. Donc soki azape mayele a démissionné. Je vous donne déjà un mot d'ordre, démissionner pasteur avant que to komela yo mikanda baba continue bino balongola. Tu ne mérites pas être pasteur. Tu ne mérites pas être pasteur. Ko célibatu makam. Ça, je te lance un message et le travail de Titava doit être fait pour tout l'ongolayo. Ba l'ongolayo pasteur. Kwenda sala bilang. Tu ne mérites pas être pasteur. Wow. C'est les naturopathes qui m'engolent qui parlent. Mbote na bandeko ya Dumbi. Mbote na bandeko ya Sekambote. Mbote na bandeko ya Zolankangu. Bandeko ya kilomètre 8. Kilomètre 3. Kilomètre 9. Mbote na bandeko ya Dinalo. Mbote na bandeko ya Pontville. Bandeko ya Petrobaf. Bandeko ya Sekambote, bandeko ya Ferme, bandeko ya Kungu, mbote na bino, bandeko ya Puela, bandeko ya Bralima, mbote na bino, bandeko ya Mokintsundi, mbote na bino, bandeko ya Kintsamuna, mbote na bino, bandeko ya Source, mbote na bino, bandeko ya Nganda-Ntsundi, mbote na bino, bandeko baza na Wenza Madesu, mbote na bino, bandeko ya Nzimwaka, mbote na bino, bandeko ya Rond-Point, mbote na bino, bandeko nyonso baza na Monsieur Labe awa na siège à Bravo Plante. Mbote belé, ba journaliste, ba mbote na bino, ba soda, ba mbote na bino, ba conseil de sécurité, la mairie à Boma, mbote na bino, colonel, Redoka, procureur, général, bino nyonso, ba mbote na bino, et merci beaucoup na compréhension na bino par rapport à l'accusation, oyo ba funda Ntsumbu pa ya entre guillemets, un pasteur, merci na compréhension, ndenge bo comprenaki ke, Kambwana fallait qu'on langue avec beaucoup de sérieux. Raison. Merci beaucoup pour monter la conseil de sécurité Nyon sur la ville. Boma, ba étudiant, ba université Nyon sur mbote na bino, ba élève ya ba école Nyon sur mbote na bino, bino Nyon sur ba professeur d'université, ba enseignant Nyon sur mbote na bino, ba infirmier ba mbote na bino, ba médecin ba mbote na bino. Ba IT, ba mbote na bino, ba centre de santé nyonso ba mbote na bino, ba centre hospitalière nyonso ba mbote na bino, pe bino banso bureau central la zone de santé ba mbote na bino, ba pasteur ba mbote na bino, évêque ba mbote, évêque na lobina na catholique, les chapeaux, les chanceliers mbote na yo, et puis ba évêque ba tikali église de réveil, ba église de dormeurs, ba église de phaseurs, tout ça ba évêque nyonso mbote na bino, ba apôtre, ba prédicateur, ba disciple, ba diaconat, on appelle ça ba diagonesse, ba clergé, ba pasteur, ba évangéliste, bino banzu, ba mbote na bino, ba ngunza, ba ntinuza Zulu, ba ntinuza Yenge, ba ntinuza Congo, bino nyonso ba mbote na bino, ba ebanso ba ebi makambo kosalisa na banzete, mbote na bino so ba tradi praticien, ba mbote na bino, et Conseil national des tradis praticiens
et pas ya mbuta na biso mfumu konde ba mbote na yo, je sais pas si j'ai oublié encore le nom. Ils banso ba naturopathe, bon non, naturopathe za moko dans sa praticien, ba guérisseur, phytothérapeute, naturaliste, spiritiste, bino nyonso ba mbote na bino. To bwaka misu pe na WhatsApp na bandeko bazako ba koza kolanda biso awa na WhatsApp. Me bandeko ya WhatsApp, bandeko ba kolanda na yo Tulendo TV, toko pesa mbote na ba oyo ba pesi mbote na mukolo mwa lelo na groupe ya Mpungu Tulendo TV. Soki opesa ki mbote na mukolo mwa lelo na ngoka tuza kosala émission oyo ke mukolo mwa lelo opesa ki mbote na Mpungu Tulendo TV, nde yo tokopesa biso pe yo mbote awa bandeko ya Boma, bandeko ya Matadi, bandeko ya Kimpese Mbanzangungu ba yoka peke kuna pe batu ya diaspora o balandaka Mpungu Tulendo TV bapesa ki mbote. Ya Malunda Mbele na Paris mbote na yo, ndeko Kamalandwa na Kimpese mbote na yo, ya Brigitte Kita na Italie mbote na yo, ndeko Nzuzi de Chris na Kinshasa mbote na yo, ndeko Constantine na Belgique mbote na yo, ndeko Lukombo Makiese Lukombo na Paris mbote na yo, ndeko Henriette Nguizani na Turquie mbote na yo, Mama Mbiyavanga na Paris mbote na yo, ndeko Danu Ndombele na Suisse mbote na yo, ndona Justine ya Pwai na Canada mbote na yo, ndona Nsemo na Paris mbote na yo, ya Landu Kei na États-Unis mbote na yo, ndeko Aurélie Samba na Paris mbote na yo, Mfumulu Kengo na Paris mbote na yo, ndona Kioka na Paris mbote na yo, ndona Yala na États-Unis, je crois na Québec, je crois bien. Ici c'est les pays ça on a mis hein. Aux États-Unis mbote na yo na kanto sepeli mingi, ndeko Joao David na Angleterre mbote na yo, Papa Mbala Alpha Mbala na Kimpese mbote na yo za Olanda biso, ndeko Mpiana Pinops na Canada mbote na yo, ya Janine Makwando je crois na Belgique mbote na yo, vraiment Mutandwalu na Luanda mbote na yo, ndeko Fabrice na Paris mbote na yo, bandeko bapesi mbote lelo ha, ndeko Fula Mambo na Paris mbote na yo, et puis tozali susu na nani awa Mfumu Ndombele ya Vanessa na Londres mbote na yo, donc ndona Vanessa Mawete na Londres mbote na yo, Mami Ambachi na Paris, ndona Mami Ambachi na Paris mbote na yo, ndeko Mananga mwana Boma nazala kati ya mabela Boma awa na Suisse yo ima mune toke na muke na Boma awa na wenza ngenge sepa ndeko Mananga quand tu étais ici à Boma bana va na quartier na va émission sino komela ngai bandeko Boma ba yo ka kende ko Mananga wazalaka grand basiste na cathédrale ana Suisse wana Rolanda mbote na ye. Et puis toya ko sukisa na nai naza omona ba message za ko continuer ko tomber awa tellement ébélé, donc c'est terrible hein? C'est vraiment compliqué. Et puis toya ko sukisa na ndeko Joli na Japon, ndeko Joli bonne guérison hein? Mbote na yo, Mama José Kilungu na Paris mbote na yo, Mama Nzuzi na Mbuta Louvoine na Paris mbote na yo, Mama Christine na Papa Mavuzi na Paris. Allez, mbote na bino lelo diaspora nyonso na pesa bino nyonso una simplifier ba makambo. En tout cas bino banso boza kolanda mbote na bino yo mutu za ko benga 873 zenga kwani zenga kwani na ngeke na ko vérifier sika na émission yake direct impangamo émission yake direct impangamo. Allez, betume bika na awa, betume bika na ntete, tamna kupesa leçon, vraiment, awa wasika na mume, continue kutanga ba message kame tombe, hein? Pero mosi beno tala, donc, vraiment terrible ba message qui tombe awa, c'est grave, hein? C'est grave, bon, nansuka, bande kunyo sa Boma, nansuka, beno continue kutinda ba SMS,
Mais il faut préciser, hein, préciser, ngeke na quartier nini, ke na veni nini, pour préciser ça mna beto, hein, bula bela banso sa marteau grave, ça mna kuzaba ngeke na munkuikizi ya keleka ke ya cheleka ya émission santé pour tous parce que muke représentant légal, chef spirituel, il y a centre Bravo Plante. Muke nzambi kuna, muke tata nzambi ya centre Bravo Plante, kana muke pesa nkumba ngelu sakumunu. Et c'est terrible, hein? Allez, voilà, bande konangai. Tozwa moi loyembo muke entre tangana mela moi médecine traditionnelle scientifique Congo, le naturopathe Dr Jonas Tsumbu. Moi eloko muke kuna na. Déjà mayele male pour opesa ba honneur, partie de soins, ba honneur et qui est musique. Allez, merci qui pèse, merci local, merci Congo central, tout le monde est là, c'est banco. Nabokono nangai, nakobina kateki moteli ya kezwa. Nabokono nanga baninga nakobina kateki pesa. Nazoluka wapi nakozila solution. Nazoluka wapi nakozila solution. Bravo Plante, nakacha Congo centrale. Solution na bandaki koluka ya koyo. Bravo Plante, nakacha Congo centrale. Solution na bandaki koluka ya koyo. On avait l'estomac, un général. Système hémorroïde, un général. Hermitopé prostate, un général. Aïe aïe, Kuka Kivumu, un général. Sopé, ba Mr. One, solution est. Olingi, Oni Akamikano, solution Kaka. Gauche, droite, in, gauche, droite, in. Allez, prenez la main gauche, droite, in. C'est le Bravo Plante, ok. Bravo Plante, nakacha Congo centrale. Solution na bandaki koluka ya koyo. Bravo Plante, nakacha Congo centrale. Solution na bandaki koluka ya koyo. Mama Simba, moi si ya Papa Paul. Voilà, tombola. Yo que locoyo, oboyi Bravo Plante, salamo kina yo. Allez, kende miska bikauka, kende. Ikulu diet, des ordres, saki kipeni. Bravo Plante, qui peut saison sepelada yo. Bravo Plante, qui peut saison sepelada yo. Ezala bakoko, ezala batata, baso sepelada yo. Ezala mama, ezala banda, tozo sepelada yo. Ah, on est qu'on a checké Kembete. Na uti Bravo Plante na bikini hémorroïde. Na como ni atamikano, sembo sili. Yasa gezewele. Yasa gezewele. Faiblesse, zegezewele. Bandombe levu ya suma mene. Très bien. Voilà bande konanga to uti koyoka loyembo moko ya kafu kafawa. Oyo pena zegezewe. Faiblesse zegezewe. Très bien. Je sais que vous sepeliez, hein? Faiblesse zegezewe. C'est bon. Allez. Voilà, Moukolombalelo, toko solola, elo mot très important. Toko solola, elo koba bengi likazu. Likazu ezali plante spirituelle. Mais en même temps, ezali fruit. Mais ezali elo mobo ezali na bunzambe ya teneur ya makasi. Likazu, lelo leso na biso ezali likazu. Alors, na kopesa bino première partie, il y a partie scientifique et partie nutritionnelle. Et je vais profiter de l'occasion de vous donner encore partie spirituelle. Les deux parties n'ont pas sabino lelo.
zala wana po landa na yo pa makambo neti okendaka nango otomonaka bato mosusu otokei na cimetière babwaki likasu otokei kokutana na babisimbi ya mai babwaki likasu ono tolingi tobelela bansete babwaki likasu oyo balingi basala cérémonie moko rituel ya construction ya ndako babwaki likasu bato bakobwaka likasu mpona cérémonie mpona eloko moko boye ya spiritualité to ancestral. Bon, évidemment toza na pays moko laïque où nzambe nyonso ote nyonso akobimela ya vanda ndeka na mboko de forme nyonso akozala nzambe ngo aya na ye kaka vanda na ye kaka awa. Donc c'est vraiment compliqué, mais nazolobela na cadre ya coutume spiritualité paix ancestrale. Je suis là-bas et je vous donne des vertus spirituelles, je vous donne des vertus scientifiques et nutritionnelles. C'est comme ça que nous allons évoluer aujourd'hui. Likasu ezali eloko nini bandeko na ngai? To noix de cola, to cola ezali eloko nini? Cola ezali fruit. Kati na ye azali na ba substance ebele. To bana na ba minéraux. Cola azali na potassium, do likasu azali na potassium, azali na magnésium, azali na cuivre, azali na fer, azali na phosphore, azali na zinc, azali na vitamine A, vitamine B, vitamine E, vitamine C et vitamine A, vitamine B, vitamine C, ezali kati na ye. Azali pe na zinc. Alors tango naza koloba vitamine E, vitamine A, vitamine B na zinc, automatiquement likazu akomi aphrodisiaque. C'est-à-dire ezali eloko ezali ko participer, ko contribuer na ko renforcer désir sexuel, na ko soigner, na ko produire spermatozoïde. Donc likazu ali parmi ba fruit o ezali ko assurer makambo ya fertilité ya kobota. Surtout ya bana mibali pe ya bana basi. Surtout ya bana mibali. Yo ndeko kauki spermatozoïde. Yo ndeko ozala faiblesse sexuelle. Ozali na force ya kimobali suste. Parce que on néglige pe kolia likazu. Likazu c'est automatique. Ezali ba fruit oyo ezali na kati ya rang ya aphrodisiaque. En dehors ya kozala na biloko tutotanga, base na ye ezali fondé na caféine. Quand on dit caféine, c'est la force humaine. Nous avons la makasi. Et quand on a la force na énergie belé, l'influence ya caféine est comme ça la musala wana. On peut éviter même ba makila ici la kayo tout ça biloko belé belé. Je prends d'abord la biloko za na kati. Donc tant que tu ba minéraux za na kati, potassium, magnésium, cuivre, zinc, phosphore, acide nani caféine, vitamine E, vitamine B, vitamine C, vitamine A, nembala moko ebimisie aphrodisiaque. En dehors aphrodisiaque, ye azali antibiotique. En dehors antibiotique azali antidiabète. En dehors antidiabète azali antioxydant. Donc azala capacité ya koboma ba poison, ba petit poison o formaka na nzoto. Bande kona ngai leso lelo landa matière à lelo pour que o comprendre makambo ebele oza ko négliger oyo oza ko zela nzambe ya sala nzambe akotikala na ye ko sala te na yo pe mutomi pesa temps ya kolukaka nzambe na lola ya kokende na lola nzambe azalaka kuna te azalaka awa na biso à travers la nature. Dieu agit dans la nature. Dieu habite dans la nature. Dieu s'installe dans la nature. Dieu décide avec la nature. Bino mutu bokende kuna na mapata. Oza kolekisa tango ya papa. Awa makambo nyonso oza kotika yango. Soki santé na yo oza kofaire dégrader yango, etali yo okotika na komona intervention ya nzambe mapata te. Landa nsu makambo oza koyebisa. C'est très important.
likazu soki oza kolia yango ekosala nini na nzoto ya moto? Bolamu nini likazu akomema na nzoto ya moto? Babienfe nini akomema na nzoto ya moto? Oh, donc naza koloba, naza kotia bafoto. Likazu boza komona oyo na tieli bino oyo akomema makambo nini na nzoto ya moto? Première chose, akotraite, akorenforcer, akopesa makasi na élément moko zango na nzoto, tobe yango bongo libido. Il va renforcer, il va stimuler, il va donner la force des énergies na libido. Donc tango apesi bongo, akotraite, akokombattre, akoprévenir impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, pe éjaculation précoce. Bino mutu boyemba nzembo, ponga ina yemba nzembo wana. Na kotika na pe koyemba yango. Faiblesse ezegezewel. Lia likazu. Ba choriste ba koyemba. Faiblesse zegezewel. Lia likazu. Koral langa oyo ezalaka na CAC wana ikoyemba. Bolia likazu. Koral langa monsieur l'abbé a. Ce que c'est lia likazu. Bandeko babetaka ba fanfare. Pam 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 pam. Ozomona bandeko flit na boza ni minote. Tena beta ngomba na bien. C'est-à-dire faiblesse sexuelle les oyemba na ba chorale na ba église na ba ONG partout. Faiblesse. C'est-à-dire c'est grave. Même par rappel. Faiblesse. C'est grave. Lia likazu. Yo muto lia likazu. Okozala virulent. Impuissance sexuelle comme la yote. Faiblesse sexuelle comme la yote. Éjaculation précoce comme la yote. Et sur base de paix à l'icage, tout ça, c'est la Bible. Je me fais comprendre. Yo mutolia kalikage. Et qu'on combattre. Et qu'on lutter contre ma faiblesse dans nous autres. Contre ma fatigue dans nous autres. Moumelemba mou. Osaka, moumelemba mou. Si samna yingi nge mulembi la kakake. Samna ngeke na absence ya caféine. Quand on manque caféine, automatiquement, on kubwa na ba faiblesse, na ba fatigue, na suka, na mwini pe na kokile. C'est terrible. Quand on me tombe la bonne coupe yayi, pa mumelemba mu. Quand on me simba ko verre yayi, mumelemba mu. Ça mna ngemi lembi la pam. Ça ngeke na absence ya caféine. Je me fais comprendre. Les élèves. Donc, le cas où il faut combattre, il faut lutter, il faut prévenir contre les fatigues, contre les faiblesses dans le corps. Ça va? Le cas où il faut augmenter, il faut soigner le chocolat. Dans le 3 makam, il faut augmenter la quantité de spermatozoïdes. Et qu'on soigne pe ko chocolat spermatozoïde pe et qu'on renforce spermatozoïde. Donc bande ko ngai makambo yo fubo zala nango prudent. Fubo zala nango prudent makambo. Je me fais comprendre. Donc les cas où et qu'on renforce spermatozoïde et qu'on soigne yango.
likama mibale likazu akosokola banzela nyonso oyo elekelaka makila o babengi ba flux sanguin. Nzela elekelaka makila likazu akosokola yango. Et tokotanga ba maladie bakokimisa. Vous comprenez? Donc akosokola banzela nyonso, surtout na ba organe na sexe, tout ça akosokola. Likazu wana boza omona. Etiami Loboko na cabinet du naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maite. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet du naturopathe. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, Tukude na Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Tsumbu na Congo. Dr Jonas Tsumbu. Likazu ako renforcer, ako stimuler l'insuline, ako pesa force, qualité, ako sokola qualité et production ya insuline. Bandeko na ngai. Makambo buza kozwa gene to kenango. Bozoma lelo mwa mukie, bo négliger yango, mais tala ibela makambo na ko betu muna awa kosala. Likazu ako réglementer ba règle ya ba maman. En même temps, ako renforcer, ako stimuler ba F fécondé, ba médecin ba comprendre maman na lobi. Maintenant que na terme ponga na za naturopathe funa sala tout, maman ya ndunda za na dumbi a comprendre. Ba maki ya ba maki ya me butisa beno ba kento. On appelle ça de F fécondé. Ça muna ko soigner na ko renforcer yao. Likazu yani ke na ba capacité ina nyonso. Et il va combattre des règles douloureuses. Il va réglementer. Ngioza ba règle ko sauter. Likazu akosala makambu wana. Ngana zole yebisa bino, yango wana soko yepa ya Ntsumbu. Et qu'on néglige makambu na lobao. Et je sanctionne au faux foutalard. Mais nazo pesa yo matière gratuitement. Et soko beli yaka pa Ntsumbu pour à transformer yango en médicament. Mais liana noué. Bolia likazu. C'est compliqué makambu na lobao. On est blague, mais je vous donne de l'information. Likazu ako purifier foi, ako nettoyer et ako renforcer ba bile moko ezalaka na kati kuna. Ba médecin ba comprendre mana oloba. Renforcer yango. Likazu ako sécuriser makila. Yo silsaka makila. Makila me videmu. Makila me videmu. Mais ça muna yinki ba makila me videnge. Samu ngene ona wengawa oye kusanga belanga ngoboko wate ane ona boye kusanga balanga na ndinga ambassadeur obe kusanga iba maître fire maître Brice na garage bola musoba obe kusanga li kikonga na palola penzawa bandundu kuna na nani Simolize maître nani oyo nani ready bino nyonso kuna na maître na yo wana yo nyonso boli kusaka ngai basi na nga na LBMA wana we kusaka ngai bandeko bazana na pas comme na maison à transfert na ye wana na boma cash fo boy kusaka ngai ndinga na beta pe na ndinga na palola bandeko pas comme kuna bo pesa nga pe na ba makam na palola penza ndinga awa ezala terrible vous bonne matière donc likazu ezali fruit moko soki na bani ko tanga to kolema c'est-à-dire ezali fruit moko spirituel et nutritionnel c'est-à-dire eloko moza nzoto mutu te o likazu ko lemba na ko salisa
yango moni bakoko bazalaki très prudent baza koliaka bamakasu likazu ako soigner cerveau ako soigner cerveau ako sokola cerveau kazu bon tout ce qu'on place voilà parce qu'on va prendre partie spirituelle et je vais vraiment jouer likolo mais pour la profondeur mais aujourd'hui parler likonga na biso na omona wana c'est combien 38 minutes ça dit nous sommes dans les verbes kowenga on veut wenge hein? On va wenge bientôt on veut wenge allez avant tozwa maladie okimisa likasu tozwa mwa eloko muke communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visitaire. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maite. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boyei malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visitaire. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maite. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boyei malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukude na Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Ntsumbu Congo. Dr Jonas Ntsumbu. Merci beaucoup bandeko na ngai touti kolanda communiqué naturopathe aza na boma. Naturopathe azali awa aza kozela yo malade partout ozali mona naturopathe. Na veni Bandalungwa numéro 76 na wenza ngenge na Monsieur Labe. Keba bipesa pesa nzoto na yo mutai banzote banzete yo kelaka yeti. Banzete yebi yete yo ko mipesa kuna. Soki owengi na yo kuluka ngai. Kozwa ngai pe na problème te. Ngai na nzoye daza ko bengisa yo koma na Bravo Plante. Maladi nyonso yo ka passe koma na Bravo Plante. Kala soki za niveau na biso tosali. Soki za niveau na biso te to référer na isika o esengeli okende kozwa traitement na. Communiquer yango wana. Kono bati ko benga ngali sute. Ngeke na boma, muke na boma. Docteur, ngeme kuizaka, mukuizaka. Docteur, ngeke na centre, muke na centre. Muke na studio mpute no TV awa, mekana ngeme kuiza mbazi na suka samedi yai. Muke na boma. Muke na boma, parce que muke awa samu na kusala kisalu, kama mingi ve, muke na kuse prepare, samu na ukuena na matadi. Muke na kuse prepare, samu na ukuena na matadi, wena voanda kuna mtwali na ba gouverneur na assemblée provinciale na ba kuluntu ya conseil de sécurité provincial sama kuna voanda kuna namna bak kusala kisalu mbanza mfumu ya Congo Central. Vous comprenez? Soki to leli kazu ekolongola maladi ni ekolongola biso maladi ya uzanga kobota ya basi te mibali ekolongola biso maladi ya AVC. Il y a la maladie à diabète, il y a la maladie à l'endométriose, il y a des règles douloureuses, il y a la maladie à sinusite, il y a la maladie à cirrhose de foie,
elongola biso maladie articulaire, elongola biso infection urinaire, elongola biso maladie ya sinusite, et elongola biso maladie ya gastro-intestinale. Je me fais comprendre? Moi, eloko muke potozwa partie spirituelle. Cabinet du naturopathe Dr Jonas Tsumbu par le biais du centre Bravo Plante aeli susu na ko sensibiliser population qui besoise faire Congo central mobimba pona ko améliorer santé na biso totika ko kata banzete et to utiliser ba épices naturelles na kati bilei na biso pona ko renforcer ozali santé na biso. L'évangéliste Paul Kolo tango ekoki tofungola matoi population qui besoise pe ya Congo central toyoka mateya ya naturopathe Dr Jonas Tsumbu azali kote ya biso totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezokontribue na santé ya libota toyeba nini tokoki kolia na oyo tokoki kolia te po yango ezoprovoke bamaladi ebele totia matoi na malako yango tout est en bon misala pour te renforcer santé na biso. Ingénieur Landry Sidou Maria. Le naturopathe Dr Jonas Tsumbu mwana Congo aye lisusu côté ya biso moto aboyaka conseil aza lokola moto azangi biso koyokatuni keba koya kotambola lokola mai ebale boya conseil lelo tozomona réchauffement climatique érosion conséquence ya kokata banzete ezokontribue na santé na biso totika kokata banzete po tovivre o banzete oyo tozokata ememeli biso bilei kaka yango ememeli biso nkisi banzete oyo tozokata ezomemela biso mopepe oyo eza indispensable mpona santé ya libota mateya ya naturopathe amipesi kore am mpona kote ya biso papa mama ndima mokanga motema te ndima yoka mateya ndekolanga ya mwasi mpe ya mobali kaka banzete ozo néglige esali ke 5884 personnes baza déjà traitées en général pe 2374 personnes na territoire na biso ya songololo kaka na nzela ya banzete lelo tokomoya badélégation ya bapaya toyambi ja 5 délégation bamalaisien baindien bafrançais bacanadien ebongo bano si babotami na centre Bravo Plante déjà 211 ozolala nde yaka na centre Bravo Plante oyoka mateya mpe ozwa bakisi oyo kosunga yo mokolo na mokolo. Voilà bandeko na ngai likazu tozwala première partie likolo pe na kosala spécial ya partie spirituelle likazu ezali fruit oyo koza kotia contact entre ba mort na ba vivant. Likazu ezali fruit oyo eza kosala eza ko créer alliance entre les esprits et les terriens bato ya terre. Soki olingi kosala alliance o ba esprit ba yokela yo, c'est-à-dire à travers cette fruit là déposé par terre ou dans la nature, yonde fruit wana ezali fruit oyo esangisaka batu na terre na ba grand esprit, batu na terre na ba ancêtre, batu na terre na ba entité. C'est likasu mutu asalaka musala wana yango bakulutu soki bazwi ndinga ifo babwaka likasu. Lelo naza komona balingi bainogire be babanda misala basala pont to musala moko leta azwi primus asopi na likasu ekosala te. nakosala so explication ya nzamba po bocomprendre nakota bino mwa bunzambe mpo naza komona bino na mboma awa bunzambe boza comprendre yango mpena bien.
bien que bozalaka soki na nzambe tu babilo ebele bozana ngwana. Mais on doit vous apprendre bunzambe na biso za ko fonctionner parce que tu ko ma case boza ko yeba sens na ngona. Donc l'ikazu ezali ko sala ko créer ko faciliter alliance entre ba terriens na les esprits. Alors alliance moko durable l'ikazu. Ezali elembo o eza ko laksa tango za ko belela ba grand esprit avec les makazu présents, c'est-à-dire ba esprit ba ko ya mbangu eza eloko oyo ba fruit o ba esprit ba yokelaka mingi ba comprendaka mingi. Donc l'alliance na biso ya biso soki yo lingi ko benga koko na yo bandeko na yo papa na yo leki na yo ndeko na kufa soko lingi ayoka yo na facilité en dehors ba rituel musoko ko sala il faut osana l'ikazu. C'est le fruit par excellence qui est approprié pour les appels des grands esprits. Je sais que la christianisme a dit parce que ça idolâtrie. Mais kasi Jérémie bakolobela bakobengai. Abraham, Jacob, Isaac boza kobenga. Petelo Luka boza kobenga. Bakufa kala. Même Jésus akufa kala baba Maria boza kobenga. Mais so balobika babenga koko konde koko mbambi koko mbala koko mbala limo mabe soko loti beso loti Grégor ya Jésus bien ya Maria vraiment bu centre loti ba ange na mapapu ange Michel kutaye mais ça loti papa na ye na soko mona ka papa non, nous sommes régis par deux mondes. Nous avons le monde physique et le monde spirituel, mais les cas za ko faciliter biso lien wana. Fais comprendre? OK. Likazu ezali eloko ezali kosala biso réconciliation entre biso ba terrien na ba esprit. Likazu oza komona wana. Je vais statuer sur ça mokolo mosusu na ko détailler bino. Ponga naza initié. Naza pena maître de maître na ko bomba mabino te bande ko ngai. Naza pena grand maître ne boza mona nga na sur le plan initiatique maestro. Ba baza ba yebi ba sala nzambe ya solo ba yebi ntumbu. Wana maître plein. Na yebi biloko malamu. Je suis professeur en kimbangologie. Ko sala blague te. Na ko pesa bino ba matière awa. C'est terrible. Yango bo s'abonner massivement na chaîne na biso Mpokotelo TV pour comprendre le monde fonctionne ndengini. Ba biloko bozo banga saka bino awa. Yake ya luvunu ezango lo gravité. Oh. Alors, likazu ezali sur le plan spirituel ezali elembo ya bolingo ya solide. Koto benga biso l'amour solide. C'est-à-dire yango bakoko na kala soki ayambi yo, azako pesa ka mbota likazu. Pa ache likazu, pa. Soki ba yambi yo avec likazu na maboko ba transmettre yo. Mais c'est un acte spécial. C'est un acte spécial ba yambi yo bien. Ba yambaka batu na bierte. Bayambaka batu na jite wana ne mundela ya kokosa biso. Bayambaka batu na likasu. Etango ya mimu na likasu, bansetre na yo na ya mutu wana basepeli. Ba ange na yo na ya mutu wana basepeli. Voilà ce qui se passe, cher ami. Voilà ce qui se passe dans cette histoire à Babylone que nous avons négligée. Et nous allons parler sur les cas où, tableau na ngai ya bakuru. On est ba place tableau pesa na bakuru. Wande bakuru na pesa na ba initié. Je vais vous expliquer. Samba joue un rôle nini, Kazo joue un rôle nini, Tonde joue un rôle nini. On a bandé konangai, donne quelques vertus à l'ikazu, pour na comprendre que l'ikazu est un logo sakanelaki. Ba koko na biso baza même ya kauka, même ya mai, ezali na ba effet nango, ezala ba effet nutritionnel, ezala ba effet ya spirituel. Même ya kauka. Voilà bande konangai. Allez no lengi ni to kolela likazu. Mutu moko par jour fanya kaka likazu moko gusu moko. Isili na. Sona yek bisi bino bo transformer en poudre, za mo pasi. Izana ba ekwaso mami. Liya kaka likazu ndenge wana. Soki olingi okosala ji ya likazu. Tutie otie mwa mai be osangisi na nsamba. Allez, omeli. Eso kolia likazu na masangeza mabe ezali mabete yango moni nsamba bakomelaka ye na likazu.
lungwila bakomelaki na likasu mpona kovandisa milimo, mpona kovandisa bansetre, mpona kovandisa bantite, pomela nzamba na likasu, pomela lungwila na likasu. Ezali ba masanga bakoko, il faut komela yango na likasu ezoko purifier yo spirituellement. Mena komona batu bakomela nzamba, ye wana biscuit. C'est quoi ça? Na shawarama, c'est quoi? Ça c'est quelle bêtise? Hein? Silike libino. Faut mela nzamba avec likasu. Quand on a komela nzamba, on a purifier corps. On a ko il konga ekei. Tu as l'obligation de vous quitter, hein? Bon, bande ko ngai, voilà ne to kolela likasu. Il y a likasu avec nzamba, mela na meli nzamba, il y a likasu ya pamba, mais si je tiens à signaler, likasu via za spirituel, azalaka na rando na kisi ya mundele. Donc soko lié likasu, il faut 3 heures de temps et les cas bon comme la kisi ya mundele. Zakona sur kunkotsa kwa monkano no, tout pas la demakazo ata o meli kisi. Allez, yo wana o meli le likasu. Bazalaka en conflit ba yo kana kate. O lié likasu, les 3 heures de temps, ne o meli kisi. Me fait comprendre? Merci beaucoup bande konangai to suki awa na mukolo malelo. Pambateli konga na biso eki bazali ko chasser biso awa to bima noki pour temps parce que émission la chaîne na biso to ko même 2 heures de temps, y a pas de problème, mais l'émission est en train de passer à Boma sur Sara TV et puis à Batadi à Mandangu à Gimpesi. Là le timing est déjà bien calculé. Quand on dépasse, il y a encore une autre émission qui va suivre derrière nous dans l'obligation de vous quitter. Alors, pour plus d'informations, boss landa biso na mpondele no TV pour qu'on a ça ba détail nyonso na likambo tali likasu. Je me fais comprendre. Voilà. Tono mingi na bino bolandinga na YouTube, bino banso naza ko mona bino ne boza ko commenter wana, boza ko aimer vidéo, boza ko partager vidéo. Merci beaucoup. Bino bo perdre de temps bo tsheba menga na bino bolandanga biso na internet. Merci mingi na mabana boma bavandi batala biso na Sara TV. Merci mingi na bino banso bo pesita na bino bolanda ngai. Merci mingi na Galva Lobelo azalaki na régie pe réalisation émission oyo na Mpongolendo TV. Merci beaucoup na Mitera Menga tragédie bazabidi kuna na Boma. Pe merci mingi na Bibende oyo na administrateur ya Mpongolendo TV pour John Lumonadio, les grands initiés. Pour avoir accordé biso retransmission oyo, merci beaucoup na administrateur. Pe matoni mingi na bakimbangolog nyos à travers le monde, bozita ya kolanda émission oyo. La lutte continue, kino to libérer moka na biso sur le plan spirituel. La lutte continue, kino bunzambe na biso kozo. La lutte continue, kino culture na biso kozo. Et la lutte continue, kino makambo na biso nyonso bakoko batika ekozonga. Ipamboli ya mpungu tulendo nzambe na biso sala alliance na bakoko na biso, nzambe o isambela bakoko na biso za na bino. Lipamboli ya ba ange pe ba archange za na bino, lipamboli ya arc-en-ciel za na bino, lipamboli ya ba ange ya est ya ouest, papa mama za na bino. Lipamboli pe bo batelami ya ba entité ya ba angeateur, ya mabele, ya mai, ya moto, ya mpepe za na bino. Zako senga manso to sengeli bino santé, prospérité, finance. Na kombo ya komba, na kombo ya lutte, na kombo ya pasi ya bakoko na biso, kombo ya pasi ya bangunza pe ba prophète na biso, na kombo ya pasi ya mfulusi kimbango pe afutaki karma poto longo tozwa liberté o toza nango pe to sengi yango na kombo ya nzambe ya mpungu o azali nzambe na biso pe ekomela biso na lombango na nzela ya mfulusi kimbango utikala malamu alengai na mituka boni awa. Ciao. Yangie Mayangie. La santé n'a pas de prix. La santé vaut plus que tout. Igasisakyo pene pene. Papo eli kokata banzete. Oboyaki koyoka mateya ya Bravo Plant. Misalo salaki na kibolenge lelo nzoto efundi yo obeli malade ya prostate. Bako traite yo na
nini lelo sili mayele totika kokata banzete yango ebikisaka biso na ntango ya bokono Belor Tiemi Chika Masongo na Chikonda Kekitiala na poudre tanini poudre tukimisini nyonso wana euti na nzete oyo ozokata bakotrete yo na nini eko na ngai vanda mpe kanisa malamu brisa ya lepatre yango tosengi na leta na basali ya nzambe mpe na zone de sante botia maboko na initiative aboye ezo ede population bazongela sante malamu moto aboye amipesi corps et âme mpona kotambola bamboka ebele na province na biso Congo central sensibiliso porte à porte déjà 7000 ménages nasengi vraiment na population kipesoise mpe na bakonzi ya l'État vraiment surtout ministère environnement totia maboko mpona kotombola mosala oyo ekende liboso le stratège ingénieur Maurice Sengo Tumbu Vanak Tumbu Gradi Tumbu Eugénie Mama Tantine Zusi bamambre nyonso ya cabinet di naturopathe bambote na dino